Kobatela lingombo yo yondimaka yango na pasi kosuwa mino po moyindo abika mama Mwilu. Mama general ye wana oyo atalisaka elongi ya mama Mwilu na mokili mobimba ye wana. Tika topesa mama reverende Ntilulu Ntampa mbote na kombo misatu ya bule. Na kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Mosantu. Mama yeyokaka ntwala. Ya Tata, Mwana, mpe Tata Molimo Santo na se ya nzete oye! Mama Mwilo ye! Na na tribune oye! Mama Mwilo ye! Mama Mwilo ye! Mama Mwilo ye! Lelo toza ebele tozalaka na esengo toye epai ya mama solution mama mobokoli oyo azobokola biso kino lelo ntango nyonso na ba heure nyonso mama azali kobokola biso tata simoni kimbangu kiangani oye Tata se Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye Tata Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda velela Walembi zola Kaka e kaka Yani kaka Yani kaka Yani kaka e Na kombo ya Tata, Mwana, mpe Tata Molimo Santo. Toyoki mateyi malamu. Toyoki mama ndenge ateyi biso, abeti sete malamu na bolingo. Toyoki mpe mama evangeliste ndenge apesi biso na lisese ya yuyu. Mingi toza awa, toza na ba yuyu na biso totambolaka na yango, tolata na ba nzoto lokola bilamba. Tata wana soki ayokaki mokonzi ya mboka nde babomaki ye te. Kasi ayokaki mokonzi ya mboka te lokola azalaki na bizaleli na ye, amesanaka na ye na mabe, yango na mabe na ye, yango wana ebomaki ye. Mama moteyi atindi, ateyi biso malamu na bolingo yango Tata Nzambe atindelaki biso Nkolo Yesu. Nkolo Yesu aye asali, Nkolo Yesu ba, bapesi ye pasi, mawa na solo amemaki na mokili, bapesi Nkolo Yesu pasi. Nkolo Yesu akufi liwa ya soni na ekuluzu, ekotisa nzube ba sete. Tala souci ya Nkolo Yesu. Kasi Nkolo Yesu lokola azalaki na bolingo na biso batu, akeyi asengeli biso mosungi, alobi malamu Molimo Santu akende. Molimo Santu aye na bolingo na ye ateyi, topesi ye pasi, topesi ye mawa, akangami, batie na tono, ba soude, ba bwaki, batie bisika esengeli te, bakende na Lubumbashi, bapesi ye pasi ya makasi oyo tata aza na yango kino lelo, solo amemaki na mokili, bapesaki tata pasi. Ba papa bateyi biso, mama Mula ateyi, akeyi na bolingo, mama Mula atikeli biso lisusu ba papa bango misato. Ba papa bateyi biso topesi kaka pasi topesi mawa po toza na ba youyou na biso oyo biso tolata na ba nzoto ba papa bake babi te tokotika te faut tata azonga lisusu tata aye oyo alataki boubou lelo alateli biso costume azali koteya biso azali kolakisa biso ya minene ke soki totali est ce que tozali koyokela tata molimo santu Na bolingo na bango misato bake balobi te tata malamu lokola yo oza biso toke yo tikala kosilisa makambo nionso tata asilisi tata azotelema azoloba azoteya ata lelo alobi te abimi te na tongo abimi te na pokwa akobima akoloba ata abimi te lobi na yango akoloba azoloba tango nionso azoteya po ete totika mabe tosala malamu Ndenge mama secretaire alobi, liboso tozo kende ezali koyinda, ye nde mutu azo mona, biso tozo mona te, eloko eza na sima mukongo na nga, nga nazo mona yango te, mutu nde mutu ako mona, mama generali ote eloko eza na sima mukongo, nga nazo mona te, Nzambe azo mona ezo alobi, yango azo koteya ngai na yo, totika mabe, tolongola nionso ya mabe. Mokonzi ya mboka ateyaki. Abengisi bango nionso. Boboma bibwele nyonso, biso nde bato tobimisa biloko, tokende kobombama na zamba. Bake. Kasi ye lokola amesanaki na mabe na ye, alobi, Eloko oyo ezwilaka ngai banyama, epesaka ngai elengi, epesaka ngai kolia, nakobome te. Alobi, Ye nde moto abomelaka ngai bambisi. Ngai mama generali, likasa oyo, soki natie yango te, nakokoloba te. Nakoki kotika yango te. Faut nazala na yango. Po yango nde mutu eza confiance na ngai. Napesaka confiance na ngai makasi na likasa na ngai. Likasa wana mokolo Nzambe akoboma ngai na likasa tokende yango nzela moko. Likasa ekotikala te. Nga kindoki na nga ee na nakotika te. Nakosalela yango po ete na mesana na ngo. Bomesano na eloko ya mabe. Tomesana na eloko ya malamu ndenge tata Simon Kimbangu azoteya biso. Tata wana amesanaki na eloko ya mabe ya mbwa na ye, bomesani na ye ya mabe ebomi libota mobimba. Nge pe mabe na ngai eye koboma libota na ngai mobimba po ngai naza bomesani na misala mabe. Tozoya pa mama Mwilu, naza na mabe na nga, naza na ekobo na nga, naza na bougie na nga, naza na singa na nga nakanga na luketo. Singa oyo ebatelaka ngai. Kasi obosani ete Tata Molimo Santo moto abatelaka. Mama Mwilu molobeli, tobosani. Tozui mibeko ya Nzambe, tozongisi sima. Tozui ya biso, totie na nzoto, tozokotisa na kati ya lingomba ya Yawe. Ye moko Nkolo lingomba alobi, Ee, naye kobakisa te, naye kolongola te, kasi naye nde kokokisa. Tata ye kokokisa. Ngai Youyou, nazui oyo ya ngai, nakotisi na lingomba bato ya Tata Molimo Santo. Est-ce que Tata akosepela na ngai? Ata nake napesi mbote, Tata asekisi ngai, atuni ngai, est-ce que Tata asepelaka na ngai na kati ya motema? Azotala ezaleli na ngai ezali malamu te. Azotala etamboli na ngai ezali malamu te. Ata na. Mbote ata na beli nake apesi ngai mayi est ce que tata asepelaka na ngai? Mokonzi ya mboka asepelaki na tata wana te po tango bazongaki batali bango nionso bakoki famille mosusu ezangi aah mabe na ye mutu ebomaki ye tata alobi liwa ezo ya makasi alobi esika tozo kokende ezali koyinda biso moko totala tala mokili ndenge eningani. Ba kuluna ba banda ko bima kaka na butu sikoyo kuluna akomi na moyi azo banga te azo kata enlevement ekomi ti na moyi eboso ezalaki na butu sikoyo ekomi ti na moyi wana nionso ezali nini kanda ya tata nzambe yango nzambe alobi totika mabe tosala malamu bomipesa na musala maloba ya tata molimo santu Est-ce que ngai na yo nazo salela musala tata Simon kimbangu kiangani ndenge nini? Nazo salela musala ne na position nini? Asali mabe nakokaka koteyi ye te po soki nateyi ye tokolia te na ndaku. Ozo bebisa mwana. Abimi akoya na liputa. Ata mwana azo sala mabe ozo tika mwana wana na mabe akende. Lelo soki alingi atinda ba alingi atinda. Bato bakende koteya, ba mama na biso babandi kopusana, akotinda nde biso toza makasi tokende kopanza sango ya tata Simon Kimbangu, tokende kopanza sango ya mama Mwilu, tango tokangami na ba youyou. Lelo mokolo tozobongisa mpo ete totindela Nkolo Yesu, mpo ete biso tomelaki na biso ba jus na biso, tomelaki totondaki banda le premier mai kino lelo le 31 mai. Napesi Nkolo Yesu nini? Tolobaki date yango avant tokende le 27, tobanda dejà ko lancer le 31 mai toza na Bolesi Nkamba. Toyebaki ete biso soki to fete tosilisi toke kotikela mwana Nzambe abotami biloko. Banda tozwaki yango un mois wana, est ce que ngai penza mutu nayokaki liloba oyo naye kaka maboko pamba? Namemeli ye nini? Namemeli ye eloko te. Na tango wana, bamemaki ba or, biloko nyonso, bake bakumbameli ye. Biso toza na bawola te, toza na or te. Tomemi nde madesu, loso, espaghetti, huile, mpo ete tata alesa bapaya. Tata biloko yango oyo, oyo bana Kisasa bapesi, oyo ba province bapesi, oyo bato ya poto batindi. Namemi nini? Ngai namemi nini? Yo omemi nini? Kasi soki tokangami kaka na mabe oyo biso tomesana na yango, toyeba liwa ezoyela biso. Kasi soki totiki mabe na biso, Yawe akolongisa biso. Mabondeli balobi yango malamu na ndako ya mutu te. Toyokaka ntango bazali koteya biso, lingomba mpe azali koloba, Beko na ndako ya moto, ata Tata Molimo Santu alobaka yango, beko na ndako ya moto te. Kasi mingi tokokotaka na bandako, na babeko na bandako ya bato. Tosala ndenge Tata alingeli. Defile ya biloko, tobongisa mpo ete biloko na ye ekende nsinsani mpe ekezala, mpo yango ekesunga biso na nsima, ekesunga biso na transport oyo ekende kotika biloko. Totosa mwa moke tozalaki na yango, tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Mosanto. Amen. Mama moye, mama mwilo ye, oyo baye te bayoki mama mayuyu. Atika totondo mama mokonzi apesi biso na mokolo mwa lelo na nkombo ya Tata, Mwana, Molimo Mosantu, na nkombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Mosantu. Esengo na biso mpo lelo ezali mokolo ya bolesi kamba. Toye kolesa Yawe mwana Nzambe abotamaki bamange, toye kotala ye, tomemela ye bawolo yango bamama Monga Fula tomemeli ye biloko ya kolia. Merci papa. Solo bandeko balandi, awa ambiance eza total parce que ezali le 31 mai. Biso tozali kobonzela Nkamba Yelusalemi, kopesa biloko na biso ya Noele na Nkamba Yelusalemi. Biso tofetaki mokolo monene, tofetaki le 25 mai, awa ezalaki benda binga, toliaki, tomeli, tosepeli. Sika ekomi ngala ya Nkamba, lelo eyindi mabe, Nkamba bakosepela bango mpe balia parce que mwana Nzambe abotami, Nkolo Yesu abotami. Noele!